nga na yoki na ngai pardon en souzou na yoki na ngai pardon ya en souzou ma kalunga tu ta dino buta ba mama dino bobo ta radisu malgré bobo ta radisu ko buta la pe grandeur ya bana mwana mubala zara ya mukete mwana mubala zara ka mwana mukete mwana mubala zara ka tu mubali soko respecter biso biso ko respecter na lo bona sens ya en na lo bona ndenge na ti en général respect ils ont carré si fort surtout pe na ba mama je dis que bino bobo ta radisu nga penza na sepela mingi na ba mama yondo mona chaîne nanga na pesa ko mona ba mama ko ba mama ba di valeur ya bana Eza président de la République autaka pa mama. Eza la haut généraux pa mama. Eza la nani autaka pa mama. Ba tu ozo mona ba autaka pa ba mama. Ozo mona. Ba mama ndem ba buta kabiso. Ba mama ndem ba linga kabiso. Sans mama moi to vivre, eza te bo comprendre nga. Yo bika ici des anons ki na bongo, ndi na za moi téléphone ezo souri. Malgré ba yiba ki téléphone même sous sous ce côté, mais dit que tellement na rana ba fanatique de lui. Na songi le président numéro nga obande ko bika nga kala plus 243. 89 54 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
Et ça bato bazo uto point fort. Oh les lo bazo diriger mboka. Oh senti ba ministre ba nanora te abotama na mboka. Oh abotama na mboka. Biso mo batinga lo to bu sur le champ de l'eau. Tu vas na fati de ça. Et ça de dit. Un chino qui te respect. Aidi ke on sort d'inga la boue et tout à lui do et boue. Biso tout wa ka ba congolais rwandais asatu. Internet il existe. Internet il gratuité dans la raté. Internet c'est ça qu'abuso banabu c'est l'ingé bandit c'est bandit le lo ansuzo lo kati pe la buso ba oh félicitations à ansuzo oyio qui pesa mikolo biso pe bato to côté la kio yoka yo moko sali cesser les feux biso pe to yoka yon a aussi ngabati tout au moko taki oh ansuzo sara zonga li susu mubuli po botam oh zonga la no biso kalami mité na dit que yo zaka tu fou corrompt point yo so fini karim te au colia to komela te au ko sale lo côté yo fi no ezaka karim o fi na mutu na tipe ga karim o zonga boyan karim nango encore yé moko déjà à lancer message a dit ah na karim moko di la baronne et la patronne na za la ka di vecteur ya mutu te na za vecteur ya batunion son na posa batunion se fou balia il faut ba gbola ba futa bandaku na za ka di vecteur ya mutu te o matumba yaka Olo kolo kusu, yaka. O neneya, yaka. O ngubuli popotam sara, yaka. Bino nyon so tu. Bwana posa bole sa mibali. Bino nyon so tu, bwana posa bole sa bana. Bino kite la bwana vini yavad. Sepe la kumisa le omwana zi diplome na mbongwa karim moko. Soko kota yusuf te. Le omwana. Yande karim kumwa tonge lo mwondima. Le lo batwa zo tangi sabat na bakombo. Ah karim, wume la. Yon a fait ça parce que on y a sorti une narration où ta mère dit moi n'ai pas maman. Bon s'abonner na Inja télévision et pour ça l'on a bien. Et voilà quand j'ai fait le message pour naïf Sabino, toi déjà n'as pas fini. Fougeda, nous tous on y a s'abonner maintenant na Inja télévision et pour ça l'on a bien. Bah dis pour nous na son du bouche à toi parce qu'on a chez nous maman maison mère on a bandé on a coupé na coupé bandé on a coupé ma papa y na petite maman voici le coup ma maman sur ça la salle avec Constance nous Na pesi ni chaki na mwaki ya mundele mwote sasa. Na pesi ba shidu wa bana mambo. Pape femi ni ya tembu. Batu tobo linga kachante watu. Na habike na ta afu. Epa India televizyo. Yongo batu tu obo zana ba problemi ya mikongo. Bobe nga kamere feba solusyon mwoteme ya kumwa papu. Eko yende vino kuna bukutuki ya kinubali. Mekichasa mboko yu na hili soba wakabusi la kate. Kina poto batinwa na hili silino ke. Problème sur problème. Congolais, problème sur problème. Ou bien, à Vénus. Tolali, tolamu, qui s'y fout. Ah! Papa, Botiba, on a mis ça. Tala niveau. Tala niveau. Yakindoki. Tala niveau. Yabasians. On a la zone, on a pas battu. On a dit qu'avec son amour, on a mis ça. On a mis ça. On a mis ça. On a mis ça. Si mobala bana boso. Yami balé ayo robot ayo susuna mwana ayo robot na mwana oyo abotana yo ah te boyebani botika okosa biso yela makambo bosala kawana yo na mobali no boyebani po deja mwasi atana libala na ye bana misatu ya basi batata bana bayiba na kati yaya okovansa bana te okosolisa bana te te obo mona oba makambo oiza ndeto zo mona bafendi mona oto zo mona oyo Ba makambo zo salama oyo. Ah, eza pambate. Oeza ba science. Oeza ba loge. Mutu normal. Un responsable, un parent normal. Openda fani. Basi ofele ba na Kinshasa. Basi ofele ba na poto. O ba zo bengi sara mi bali ba kepe poto. Ya ya. Ya ba chen baza. Mbongo no 50 euros soko yu nora poto. Ah, boulevard wana nyon soto zi. Tout ça, on va Moussoufou. Ah, on a encore Sabino T. Cop, on a encore comme un micro. Ce qu'on a 50 euros, Oleka. Arola, là, on a tatami. Papa. Boni Peboué. Kopakadou. Basi Baza. Carré Clef. Basi Baza. Ville. Basi. Victoire. C'est irresponsable que vous êtes en abanaï. On a moni en haut clairté. On a moni en haut clairté. Ezala Mobali. Ezala Moissi. Binonya soubo ebi likambo nana zo pesa ka conseil
basi ya mabala siku hiba kutuzi ya bana hini siku ya basi ya mtu tala ndomo siku basi siku na jiso babantu bando kabuliza la kati bana bazo kula na imaji ya mabi bana leo bazo kula mabuti na tatana bangu bana leo bazo kula bango zandeni na bakamaradi na bangu ya hunde fungu hiba kusambi fungu hiba kusambi basitubu ni nangai Bye bye. Awa tozana banzete na bisobo moni banzete na biso bokota bosabone ba papa e bomoni banzete oyo babenga keza mbondo mbondo oyo etretra manade bena nzoto ba papa oba erni omu kongo pasi esala na mambebere moni banzete mereve ayina mama sika na bama ya sika Kitamata. Bomoni ba kitamata ya ngoyi. Bomoni ba nzete ya ba mbonze mbonze kwa na ba papa. Ba papa ye mi kongo pasi. Ejaculation précoce, faiblesse sexuelle, hémorroïde, mu kongo pasi. Bomoni ba nzete oyo kitamata ba papa. Ba kitamata oyo okosoko pe masango. Ogombe ba ngope na mayi ya pambo tie. Ezangai ba simona shimana. Alala na benga mereve. Bima bima mereve.